yango na balance ki ba image wana pona ebisabino ke ezato zakande prudent batumsu ba ebisinga bi normalement ba soda ba na droite à côté mais soda ba négocier pendant 20 minutes pour contre la salle wana ba yigeli so zaki na bango wasi si boté naturel na yebi so yaki Alexis Binoka qui bandeko bo sala ba fête il faut za prudent bandeko bo ke ba fête il faut za prudent pour qu'on soit mande le roger ba soda ba yaki 3 ba yaki d'écart ba yaki misatu donc 3 en tenue civile 3 na tenue ya ba policier ezaki samedi nazana te pona koya ko ivate makamuno ngaso sema makamuto ko ba beti ba vena ngo ba tapeli bonzenga ba ko sepela te sango so singna loba na lobi wa ozongo na ndenge ke one na tindi mutu so vaccin te mais na lobi nde makamo ne de kende et comme obligation là na uti na centre na ngayo wa na kutana se moi kende na centre soki da soki abisi kende so Carrefour mo ba sengi papier mais aina lia ba senga qui était à côté ce moment ba jina pour na bana tout ça c'est ma comme sérieux ben on est entre parenthèses la vidéo on était pour la sécurité ya YouTube na mais wa lingi amona ngona Facebook na ngai obeti tedi mola pamba tedi mola o mona la ti chemise ya carré wana Facebook na ngai Simo bimba bigo garantinga nini Luciana chante Chamo votanti iris boutique baye bina lovayo Press muluku igos lemba Balobi na mela maya pio Nazela alo Die kube na tamo kanda ya pambao Lixes mamako Pex bofenda ya kabudo fae Buluzioni jalizioni de berja profak Press muluku Tedi mola, o alobi nini Ikambo ya bika Tedi mola Tedi mola Manila Tedi mola di Jose de Vandabon Tedi mola Manila Tedi mola di Jose de Vandabon Tedi mola mbote na banyo so andaka biso na Tedi Mola TV tozana pona bino merci na bande retour à soutenir nga na mabondeli surtout pour partager mes missions merci na bino Tedi Mola mokili mobimba tu rambo mabenga action nowe mon ami papi gena benga ngai à quoi ça sert je n'ai pas kisu ayo bakisa les contournables je n'ai pas kisu abaksi les contournables parce que ba moni musala ndenge zali grâce na bino donc mokili mobimba mais biso doit penser ngo ceux qui analysent au sali ali togoya wana ceux qui invitent à zate togoya mais c'est difficile Tedi Mola azanga mo invité pour mon va vidéo na tila bino chaque jour atato ke baba kamuna bino makamuna biso ba privé mais musala biso za libéral na goya ka na vandi po na tambola boy na nisina ngeloko merci na bino bo s'abonner massivement na Tedi Mola TV tozala pona bino merci na pesi mbote na batuto ba soutenir ngai na pesi mbote na omona ma fondation ma ya Isengo je te salue ma sœur fondation ma ya Isengo otiki sasa tout ça ba don kitoko ma ya Isengo na pesi mbote ya mobimba papa Jean Musafiri ya mobimba na pesi mbote na Ndiris mbote na Koné Daniel le force de frappe mbote na Fredin Ndongala irlandais na pesi mbote Fredin Ndongala irlandais to na flat hotel moko na gitambo na les irlandais chez Fredin Ndongala na pesi mbote susna Beken Umberto bon séjour na ça mon frère mbote na opesa mbote na mon oncle Alpha Karamba mon oncle na pesi mbote Talanata toujours mon vieux Faustin Diata Talanata toujours recruté ba jeune talentueux toujours recruté kaka donc kuna musala de gens sala magitoko Talanata mbote na opesa mbote na mona mama wana Bert Kanku moi bana Bert Kanku moi na bandala tongo ne grandi na bandal Bert Kanku moi bana umela mbote na masamba ki Noël envoyé spécial du chef mbote na risque musumari na Canada mon ami de l'école primaire risque musumari international risqué na peso mbote plaisir à toi pour sangana et de ki ko kabona to sangana yabino molobeli Tedi Mola nasi bande ko ba mina na Facebook ba mona ni na balansaki image moko ya feti
fête ezalaki na Paris nakende kosala kocouvrir fête ndenge ezalaka kaka na kei to comme na fête bon na comme un retard parce que salle nde bakomaki bapesa nga salle Pierre Fit et salle kenga na comme na salle kuna c'est pas Pierre Fit ezalaki na mboko na Épinay Vitanes Épinay comme ça na ko comme na kuta de Maria Koti bon na autant Koti moi bien ça ezalaka so bobi ka fête so Maria Koti mariage moi animation de sala kana na ina bon image quand on se connaît pas le corps, na bon c'est matériel, na bon savement que oui tout ça les ndenge za la ravement mbila yo quoi. Nga za muto ba bezite, na za muto na créer ba histoire te po na non, nga na yeba na ba bezite. Na yeba na ba bezite ba vidéo na tchaka parce que les ana ser na mo abenga te di o filmer nga bi ça va mais ndenge na filmer ya pomme to yoka na biso mais ceux qui moye ali batuno ba passe sanitaire mo ba tester te ngala uta fait moko boye na mo ba contrôler te yango na balancer ki ba image wana pona bisa bino ke zato za kande prudent batu musu ba biso ngabi normalement ba soda ba na droite à côté mais soda ba négocier pendant 20 minutes pour côté na salle wana ba yigeli so zaki na bango wasi si boté naturel na yebi so yaki Chati Kachala ser na ngai au kasava zaki bon habitude so zaki banda batu yake belé ba ser na biso ba safi santa ba zaki belé ba zaki wana ba mona événement na eza ba bezite eza makamba solo mbila va yé à côté mais alobi oza pas centre bima pour ba so contrôle biso ka seka nde ba suka na porte et puis effectivement ba côté na kati ba sali contrôle nde mona ki wana ba tout so abioté eza na fin du mois tout ça bon siko mbila tout ça ni na bimé kuna tiki matériel ngana tout ça na tiki matériel na ba image non bon na boyika ocha boyika YouTube tantôt ko créer moi mbri na YouTube yebi kaka mais image bato bana Facebook na ngai na moni ba partager plus de 100 partage bandeko bana mina na Facebook ba moni ça ba réalité il y a 3 semaines passées to zaki na master na ngai soleil dia to na pese mbote soleil dia ta ozawa to kenda fête ya makari choma na verse bon en verse to mona ga lokola moi ba flamand ba ndé ba flamand na moi genre quoi ba ko kata so fête na 20 na 0h40 to kati fête colossal kolo sika to zalaki o te bobi baboya to zonga na biso zaki na to zonga Bruxelles fête zaki na verse ba mindele ba côté la biso makambo yo eza ma sécurité ngamo pe na biso bino na vaccin te na tchelo ko na tindi te muto so vaccin parce que congolais ayaka ko balona makambu non nga laxi bino ka ke bandeko bo sala ba fête il faut za prudent bandeko bo ke ba fête il faut za prudent pour ko zo mandi le waje ba sodo ba yaki 3 ba yaki d'écart ba yaki misatu donc 3 en tenue civile 3 na tenue ya ba policier ezaki samedi na zana te pona ko ya ko inventer makambu non nga so sema makambu ko ba beti ba vena ngo ba tapeli bonzenga ba ko sepelate ba vena ngo ba yokasion ba sepelate so na ke côté ba vena ngo mbele avantage na nga wana ba vena ngo ba chiko mulele ba sepelate ba vena ngo ba zesi bayana ba vena ngo ba body badra ba sepelate donc parce que na contrôler ba tala ka te di o sali bo ndenge ni donc ba vie ba linganga yango moni ba linganga na zana nzela mais na cheke loko wana ba ndeko to za la prudence do ça ba fête na ba invité na ba kolo fête surtout entourage à kolo fête o ba zala kana il faut pas sanitaire ngana na zongo te ba benga kutu na mboko Suède dans invité depuis mois de juillet na kenda ite po makamo vaccin boy mais ndeto combien de comment suka tous un vaccin parce que on déplacer ndeni et combien ta café pamba il faut olex papier wana on peut zolo wana les autres ba tout ba ngana kenda defo Bruxelles ba tout banga defo mutali bosa tout benga bien o bi baleva tout benga ti da katinete da bela kasi des quoi siko au moins ils auront vaccin ba moko ndena comme bouler parce que et puis il y a ba test on ils ont filé pour le moment si ba micoloria est comme à 45 €. Donc faut ça test pour voyager et comme à 45 €. Tout ça ni balobi muto za ana nzambe ata ba tele poison et que ça les lokoté. Wana ngana lobi na mo pandisango so singna loba na lobi. Wa ozonga na ndenge ke on na tindi muto so vaccin te mais na lobi nde makambo ne do kende et comme obligation. Là na uti na centre na ngayo na kutana se moi kene na centre soki da soki abisa kene so Carrefour mo ba sengi papier. Mais aina lia ba senga qui était à côté ce moi ba jina pour na bana tout ça c'est ma comme commissariat ben on est dit entre parenthèses la vidéo on était pour na sécurité ya YouTube na mais wa lingi amona ngona Facebook na ngai obeti tedi mola pamba tedi mola o mona la ti chemise ya carré
wana Facebook nanga batedi mo la belé musupe yanga ekufa musupe batedi mo la koma ebele obika so muta sali kombo batedi mo la koma ebele c'est normal. Merci wana yake formation na pesi bino pona passe sanitaire et ça m'a solo on a partagé. Merci. Tout ça ba sortir ba disque on a roloba on a retenu on peut na roloba te ça ndenge mabete. Tout ça arrive quand on a so bifsela biso ba lauréat wa yeminzembo ba lauréat akoboka bato ba lauréat bato ba confirmer na poto akoboka bango e pa yeminzembo ya mwasi na ye na kombo ya Queen Sandrine Queen na pese mbote mwana mayele mwana mukile bangengo nepe. Tout ça sur la sortie à disque ya vient na Luciana de Mingongo ayembi Hotel Center ya Biga Sumbu grand prêtre na bien wana Biga Sumbu na linga ko ate po kabela nga po parce que on a ça geste bolingo yeba peut te di mo la ko ma célèbre boy Biga Sumbu azemba Biga Sumbu vient na Luciana boyebi ke fait na Luciana na commentaire au salate vient Luciana de Mingongo na commentaire au salate boyo ka ba répertoire na ye donc déjà c'est bon na yebi ke bo sepela na nzembo Biga Sumbu. Tout ça sur la sortie à Chengenge. Fongo la porte. Chengenge. Fongo la porte. Azoye bana viene igwe, asai ba featuring na ba tebele mais oyo ba dévoiler na nous, les avienne na viene igwe. Igwe ba bia yembi fort. Siko igwe yembi na Chengenge. Na fongo la porte. Bon, na yebi ke Chengenge grand chanteur, grand compositeur. Vienne nga igwe kolo idéologie. Na yebi ke bon on est Simba. Ça commentaire, ça n'a rien passé. Je n'ai pas igwe kolo idéologie. Batutu ba yebi na wingi na kolo idéologie, kolo stratégie. Chengenge grand chanteur, grand compositeur. Banzembo lokwa bambua, ayemba banzembo lokwa bambua. Chengenge, courage mon frère, bonne chance. Chengenge. Merci. Tout ça sur la sortie à bas de match. Donc ils ont risqué bas de match bimanzela mo on album fongo la porte Chengenge. Donc na mona so vient de la forêt yembi et ça lokwa maison me ba bundana BCBG. Ndenga na moni so Chengenge bimisi to BCBG bimisi Chengenge obimisa koto kuna igwe koto jibela ba petit ba de match ba chata misini ba sege ba se bele kuna ba procès qui baisse ba Rio ba se bele en tout cas ezala tolingi de bon concurrence loyal donc ba disque ke bima et belé fallait pas préparer ton course na ye. Tout ça sur la sortie à disque na biso autre c'est la quarantaine dans son avion Rambo alors baki en septembre album na légende Rambo Kalapete Zobima donc album est belé Kofi Olomide mais là na web Sabino le 18 Kofi Olomide en Allemagne pour la conférence de presse na normalement finance la mais donc on a appelé ma belé au sala ya ngomo na kete mais Rambo en Allemagne à quelle conférence de presse na pese mbote motamba Kofi Olomide bon de tolingi bon ba concert na poto ba concert na poto ba concert ezongi ou pas Félix Azweko Robert Robeta Fabrice Robert Robeta Fer Robert Robeta de la forêt Robert Robeta ba sonela ba combattant ba yokani point d'interrogation biso na pa sango na pesika sango merci na bino ya bino te dimola information nazali na ovba yango wana mais est-il que congolais ezaka pasi omona mboka na mo ba désert esa malamu esala mate ezaka pasi ata soki mutu mo aza makasi te na kolinga te na makasi te boye mutu mo akoti ando beta mère na ngai tout ça wana ta ozaka nani wana il faut oboma ngai likambo bendie tolobi te tosala ndenge bendie bazoboma biso kuna mais bendie il faut bayeba ke oui ba congolais bazaka pe na mboka na biso traita bendie bongo nde batraita biso na mboka na te ezalaka te biso traita bendie bongo te baza batu bandeko na biso bato azi soki azi mais batraita biso mabe bakonza mboka il faut kotia mwa ordre na mboka wana nga atambola na mboka ebele te na bimaka kisasa ngola na ya poto na lobango ouverte makambo na loba bato tozaka na bona ngola ba masiko ba Dadi Casimiro tozana bango tozaka na bona poto ba Bruno Kazadi asa na Allemagne balet pour mwamba masana nga Saint-Étienne to bima ba kisasa idéologie to ya ba poto masana papi gen na bimaka bango betaka banzira ba rali bana balianga ndo papi gen po ba to ya poto si on a besoin de ça, c'est un papi gain.
tant on voyager ba ko ndé rally bazo bima Brazza pour que Cameroun ba Nigeria kande ba mataka to termina masala ngai papi gen non nautaka mombele non nautaka lemba na ke mombele donc obligé so nauti lemba na ke mombele na l'équipe ba papi gen siko masala ebe ke masala voyager ba c'est un peu téléphone à guité to no so masa na zo kende tout ça masala to ba poto onde ba voyage des ala batu babombela batu ba voyage mais masala nga bisenga masala na voyager to solo to luka mutu moko boya yi makamalo bana langa to zuete papi gen na pese bote mon ami to zuete to tele misiko to solo là makamalo na bete no plus de 20 ans passé hein eza le loté biso biba kala to ba courager de kala idéologie photo bima to tele misiko na masala papi gen siko yo boka masala papi gen na sala bi mo langa no bima boy fona ke poto comme ça son aye aussi melanga saki na memelaki saki donc papi gen obiga loko na boso na ote oh mona ngana obima moshe na kei koluka na biga na ko mapoto meyo o so na ye yo ndo to baluza na to balutambo do donc ngai na zela ga neo papi gen ngala zela ga neo et si matin na prouver le contraire et ça va bien biso no so na poto na masanga et ça que sengo trop to na mona masanga papi gen na poto parce que ba idéologie donc to banda idéologie biso na classe ba no benga sub international ça do kotika na papi ça do kotika boy o ka sabaye ke biso do wena so ba miki bilo msuso sengango ikeya na chiki ba benga biso na papi gel international si comme ça international ba benga biso international ba ngote to tema na venir langa na direction qui sangani na biso papi gel on se rappeler ba plus de 20 ans passé to tele misiko to so la kana masana na yeba la taka polo ya Canada ouais papi gel na ko sabaye ndingolo watine polo na Canada no linga otro siko papi ana gumba bon bodine akumbi yango bajaka loko ya pondération wucha à l'époque akumbi yango to solo masana okende ba siko série mo ba petit siko ba telemi ah ba petit na ba petit wa miki ba petit ka ba série ba 10 ans 11 ans oh vieux loko wera papa bigana na biselongi wa wera na ba jour wana to la kane masapa kei ta ba kompe na Douala ou Yaoundé na Cameroun ba komela ngai ah na mo ya maswa komeli ngai o na koti David Mombele il m'a c'est un frère aussi. Dans la zaki de Massa Basta Kala, pour Massa Banda Makambo média, na Maroc déjà, ba mis sur ngai. David Mombele va commander David Mombele, si ko yo batini ngai, on a en parenthèse da Fongoli pour na sebino ndenge ni biso na bule mikili. Batini ngai na zo ba lettre yé ngana ko zwango na ko distribuer, pas Massa bako les suit. Na yebi pété, ba komaka les suit. Bana ngaba ba yebi na ki mona ngaba kota tata mo sina na venir kwa mutu je pense ouais kwa mutu kwa mutu faire ba dire so ba kisangani kuna alors suis la pese mbote na yeba pet so pas en Afrique so pas na poto batu ya ba Maroc ne ba oyeba na yeba ka koma masana à travers ba lettre na ki tana komi bona kuta mama ba les sur en oteka na wenzanga ba so na bosanité après auto ya ezaki ba 17 18 mama zongi wenza ala komi mama tuni ngomela ni ngabi ngomela coca ngomela fanta pona no linga fanta trop asomenga fanta nga linga fanta trop parce que nga na sala to sala ba jaspile to yemba mama nga na teka na winza terminus to bima classe na ba masa ba seyu quoi oui famille seyu quoi ba na mongala tato bimi bando luka batu ba yemba ezaki vers ba 17 ans na winza ka boye ba check on ngam papa wa soda na terminus papa wa soda ba do bane ba papa wa soda zaki boye papa moi muluba la soda ngambu ka ya wenza boye wenza na gauche na droite papa moi soda ya ba magasin za kana pharmacie na pas ko des parcelles podium ya compagnie na so boisson na ba il faut la bralima ba ça c'est publicité ba tu ba yemba tu bima classe ngana zwa na bima de au deuxième na koyemba na yembi ba bisa deuxième ba pesa ka oyi kama moi ba pesa ka polo na ba biki na ba kai nde na zwa ezaki kalavement ba mère nanga ko doate kala wenze ayebi te ngana zo yemba après là na zui na kita siko na kepa mama ngai na wenze mama ngana te kala wenze na racha ba mbisi wenze racha ba mbisi mama ngana te ka ba futa huile donc mama nanga lili ayeba na gina wenze lemba na to boye ba ini wa lemba donc obligatoire donc o ba solo beta na kanisi kaka ndena no lika ba fanta na zo siko concours ça na zo concours na kibi siko mbangu na kepa mama o te na zui na gina koko na mona na linga akufa personnel na pesa polo ya fanta ba koma fanta wa to belanga ba fanta na ba biki na ba kai ba pesa biso mongo ezali na ngote mais et ça là bien et là c'est que oui makilia ba leader et ça li siko na ke otika mukanda
pas balesui na tiki bukanda masananga komelinga papa komelinga David Mombele pa komelinga na kino tika pipa David Mombele ça que sengo ko ko massa babimi kota suka na tel que ba massa tuzaina wa idéologie babima bo siko ngai il sera suivre merci Dabino ezaki te dimo la grande na isebino et ana papa moko ta olinga ba betaka mwana moko olinga te tongane na mwana boye ba koti pa na biso wando beta ba to na papa bo wando beta ba ben bien il faut pas encadrement na pesa exemple ka ya mboko ya ngula na vana ngana vana na ba mboko loko bula na vana na kanzu na vana na lokola soba kafuba na komate kafuba na okende ka mena vanda na tikolo mona ndie kuna te libanenga na tikolo mona libanete mais ça la vidéo c'est circulaire wa so na zimo na ochango mona bandeko ya mona ndeko province ya province ba ole ba chinois ba linga kota ti na ba territoire a bongo eza passe ya kosakana te. Comment est-ce que mboko ko mo ko ya jeng le bo mundele mo yene ya wona so makambo ya lingo sala non eza na bongo te ba konza mboka peuple ACP là pour bien un vrai peuple ACP là peuple ACP là on a vrai dit na pesa chance na président Fati hein so na sala sur mission politique té contre ngana lo bango na pesa chance na président Fati batu ba ACP là batu ba lia batu ba tanga ba soins médicaux bon on est là président Fati na bi que idéologie moi na poto il faut se otika ta histoire président Fati c'est peut ça bana mboka na attends des heures tikalo c'est peut ça bana mboka na yo batu ba ACP là mboka il faut encadrer mboka il faut contrôler ezate ka mutu mo ya ka boya ndo sama kamo ngana fana ngola na tika mona nga o mutu bazo sala baba kamo ezanga mutu makula mangola eleka te endia so beta angolais na mona te libana so beta angolais na mona te na yebite mais ça eza ba kamo rare et puis ceux qui ba yo na so ba soda ba yana ba en retard et pour moi ba soda en retard mais aotika va bazo nguma yo stratégique pour ba lingi mboka alors ba konza mboka to linga mboka bana mboka ba sepela to akadri mboka jusqu'à ce que chinois ceux qui bendie ba ko sala ba champagne na banda ko ba champagne lokuta donc ça passe ça va mawa pour aller no suki wana lingo ba va mingi te parce que mutema passe ba ko saka na biso ti na niveau na ti na mboka na biso ko sala ba champagne na lokuta ça mawa ba konza mboka bo sala ke peuple ACP là bo sala ke peuple ACP là bon ça là que peuple ACP là mais ils sont la politique on a besoin beta on tata bo pouyer mutu bo wala o yene so combien na abosene bino ano sa makambo ya ye ano ko sunga famille na ye azimo ga pour la famille bato bazimo ga na minute ba kocho est-ce que basala ni basali ni ba ko na mbongo ko tonga ba tout ça peuple a souffrir et ça sans stay merci na bino ba konzi souci na ngezali souci na ngai souci ba congolais tout ezake bato ba lia bato ba mela bato ba sepela ba richesse zo bima kuna ebele batanga ba richesse batanga kwa na bato ba souffrir bongo te et puis ça mo pesa kana kanda mawa makamba Congo voilà merci na comme na suka ya bino ndeko Tedimo la mokero lobezaki yango wana bosunga ngala mabondeli et puis partager émission ndenge sengeli na pesi mbote na connaître Daniel les forces de frappe mbote na fondation Maya Isengo moi si moi kitoko Maya Isengo na pesi mbote na Freddy Nongola irlandais mbote na Biga Sumbu mbote na fena arrive kono mbote lisusu na europesa mbote na mon oncle Alpha Karamba risque musumangi na Canada mon ami na pesi su mbote na nani na pesi mbote de wazisi mbote naturel na pesi mbote na su na pesi mbote te Anita Moswamba mbote na yo Tour Eiffel na Londres Chantal Panzu na pesi mbote Tour Eiffel na Londres merci Makarine Chomba ya vesa mubilanzila merci natanga su ba communion na bota matena kola te non parce que mona Makarine Chomba sunanga na yebe sika communion kutafana na yebite soleil dia ta sunanga yi azali mona miza Biga Sumbu na yebi kutu communion za la rate toza ba congolais donc biso doit su batute ya ba communion songolo non toza siko mokili mobimba yango na ba congolais to sangana ko sangana eleki okabona bate bele balobi te zo ya kini te pona ni non ya na kisasa et yana mwa matana oya kisasa ngasi ko makamna kana kisala ba te na oya kisasa na oya na kini wana batu ba bele ba o soutenir ngana ya kisasa est-ce que ngozanga batu ba soutenir ma ya kisasa bien ça coûte combien rien naza flatter te na bisenga 50 mais sona yebisi masamba ginwa ni ticket na kozwa sona yebisi vient nga papa Jean Musafiri na kozwa vient ngai ya fille de Lomela
mela na rozwa papa ja musafiri kutu tokolobate biya kisasa kozanga te bika sumbu bazawana toya kisasa to sa makambo te pona batu to sa makambo te poto na batu non kisasa toya ba information belé au sala toya na mboka wana biso do panisa partout na okende na invité na Suède na kenante et puis na moni ndeko mo to benganga Mao de Madrid il fallait alonga na Madrid mais bisinga comme na Valencia na Espagne il fallait na kende kuna pe na bisa kuna rappeler te venanga Chiko Mulele venanga Bodi Badra venanga Libera Musuri venanga Tapeli Bonzenga venanga Yoka Sion de la force terrestre mon oncle Alpha Karamba na pesi venanga Samouraï les grands na kata Londres Samouraï les grands pesi mbote mofie pesi na ba na Londres mbota trop na pesi mbote na Gunter maître type Gunter merci na opena soutien merci na conseil bon soutenir nga na mabondeli surtout parce que te fait ça makambo belé mais grâce na bino Teddy Mola mokili apesi bana bima nouvelle alliance ba mbote ya bino molobeli o Teddy Mola ko sangana eleki ko kabwana prochain numéro to ya soma kamba olobe ali to ya na bisoka parce que ba sujet de belé olobela merci imbatable Churamboma zalawana présenter mes condoléances na Manda Chante auto bu s'appelle maman na biso Manda Chante grand chanteur moko na biso mes condoléances Manda Chante ya onde ko Teddy Mola depuis Paris na présenter sous mes condoléances na Sandra Kazadi Lissasa Souka, autobunsa yaye kulutu na kombo René Kazadi na Paris, a fait depuis le 15 août. Ba okundaye na 6 semaines na kuna mais vendredi oyo ya lobby wa vendredi ba ozana Saint-Denis na esikali bon kombo ezanga kombo ezaki na Saint-Denis wana Sandra Kazadi mes condoléances, courage mon frère. Toza vendredi wana pour couvrir événement. Toza wana mes condoléances et courage. Il y a un de côté d'Imola. Courage mon frère, tous ensemble. Sandra Kazadi Lissas, la souka. Suivre. Teddy Mola. Teddy Mola. Manila Teddy Mola du José de Bandabon. Teddy Mola. Teddy Mola. Manila Teddy Mola du José de Bandabon. Teddy Mola.